Bomesene kolanda basango na biso olokota la Lingala. Ministre délégué Eliezer Ntambwe, nsima ya kopesa mateya makimia mpe bomoko na Kwamut, bamobondo babandi kozongisa manduki, masasi mpe biloko bibe. Tolanda. Kozala na kimia eleki nyonso. Lelo bazolobela makambo ya nzela, makambo oyo etali ya 145 territoire, makambo nyonso tu wana mpona ekóma awa pasi likolo ya insécurité. Tozoloka na malamu yango. Na kosenga bino, bamanipuler bino te. Chef de l'État Félix Antoine Tshisekedi Tshilombo alingi bino mingi, mais bino mpe bosala ke bolingi ye mingi, parce que ntango bozokotisa insécurité, bolingi ye te. Na kosenga na bino, bokontinue na mosala moko ya koyebisa bandeko ke biso toyaki mpona kokanga bato te. Soki tobimi, ekeba misusu batikali kosala mobulu wana, etali biso. Bao baza prêt ya ke tobima na bango, mituka yango oyo. Bao bakopona mosala soda, bakosala nini? Bao bakolinga koyekola misala ya maboko, bakofuta ata 1 franc te, leta nde moto akofutela bango. Toyokani malamu? Mais soki ozwi possibilité ya ke okende koyekola misala ya maboko ofele, leta azosupporter, eza mabe wana nyonso makanisi ya chef de l'État. Bao bakotikala kosala mobulu wana, arme kosokipe na bango, bino tokozala kuna te. Toyokani? Mokambi ya Kasai Oriental Jean-Paul Mbweba Kapo ayambaki moko toloba mokolo mwa mitano molekili mpinga ya kompani Star Change ya ekolo Chine liye likambemaki na Adreu Tan, mokambi ya zone Afrique et Pacifique. Bokutani bona bozali mpona kokokisa mwango moko mokambi ya etuka ya Kasai Oriental azwaka eleko akendaka bongo mobembo mwa mosala o ekolo Chine osanza ya 11 mobu 2024, wapi epai asololaka na kompani Star Change. Bongo kompani eye eyebani omolongo mpe esalaka misala miyike mya ndenge na ndenge. Bongo ezali mpo te kompani ena ekela kompani ya transport o Kasai Oriental. Bokutani bwango bozali mpo ya kokokisa elaka ya mosala. Ongambo ya ye, Adreu Tan akumisi emoniseli ya mokambi ya Kasai Oriental mpe lolenge bayambemaki mpenza na esengo. Sikawa ekomi elaka ya koyekola malamu mpenza lolenge misala mikosalema na eteni yoko na yoko ya mosala. Tokei bongo na etuka ya Haut-Uele mpona koyebisa bino te mokambi ya Haut-Uele Jean Bakomito Gambu akambaki likita lioko mokolo mwa mitano moleki. Balobelaki bokembesi mpe kozala na elikya okati ya bakambi baleta mpe bayi misala mya bokoko mpona kobatela bomoko, kimia mpe ntombwa o territoire ya Dungu. Balobelaki mpe likambo litali bokengi mpe kobongisa makambo matali milona mpe bobongisi nzela mpo ya maye matali bongo milona. Maloba maye, mokambi ya etuka ya Haut-Uele Jean Bakumito Gambu atondaki botondi na ku monene wa ekolo Félix Antoine Tshisekedi Tshilombo mpo na kimia mpe mwango monene mpo na ntombwa ya territoire 145 etalisami mpenza odungu obalabala Isiro Dungu mpe Dungu Sambia Faraj esalemi. Nsima ya bokutani bona, mokambi ya etuka akendeki ongilima kilometele 45 ya Dungu centre kotala kumu Constant Lungangbe Mbatanabu ona alobaki mpenza likambo litali bongo bomoko okati ya bango. Osango esusu, esenge boyeba te kotombola misala bongo bya bilenge koleka kokela kopani ike ya bilenge ezali na motuya mpenza makasi. Ndakisa commune ya Lemba, bilenge balandi mateya bongo mantina mpenza mpona botomboli nkita ya ekolo. Tokei. Lisanga oyo esangisaka, ekambaka mpe eaccompagnaka baentrepreneur. Tozwaki mokano elongo na partenaire na biso Kratos oyo asalaka makambo ebele na mboka, mais tozalaki focus na oyo etangami formation. Esengamaki pour ke baéquiper bato oyo bakokoma baformateur pour ke bakamba, balandela mpe basunga baentrepreneur. Na yango, eloko eza ya motuya na formation oyo touti kolanda eza ke baoyo nyonso balandi formation oyo bakomi baformateur d'office, parce que eza formation de formateur. Pour que baoyo baza formé bazwa makasi mpe bazwa baoutil nécessaire pour que balandela baentrepreneur. Tolandaki bamodule ezalaki ebele, ezalaki ya motuya makasi, la gestion des équipes, sur la gestion des équipes. Toke oyo etuka ya Haut-Katanga mpona koyebisa bino te kosunga bana bitike, basi bakufela bongo babali mpe bato bazanga makoki nde likabo lya mama Aziza Munana, ntoma ya kimia omolongo. Lobi loleki oyo engumba ya Lubumbashi, oyo etuka ya Haut-Katanga, bakendeki omboka Mizoa, o territoire Kipushi, mpona komema lisalisi na bandeko bakima bitumba mpe bayeba nzinganzinga. Mama Aziza Munana elongo na lingomba lia ye Localiste Munana, toloba asalaki misala mya bosungi, asalaka bongo misala mya bosungi, ezala mapitalo, kokabola sango na babotama bayeba komibatela na bokono bwa sida mpe bwa sukali. Epai susu na maye matali libokoli, apesaki bisaleli biike na bilenge mpo na mateya malamu na bilenge baye bazali ndele mpenza ya lobi. Na babotama baye bakimaki toloba bitumba, bozangi bokengi, apesaki bango makabo ma biloko ma ndenge na ndenge mpenza, mya bolei, mya bolati mpe biloko bisusu mpenza bya ntina. Tokei bongo commune ya Lemba mpona koyebisa bino te centre Bondeko, engumba mokonzi Kinshasa, ebongisamaki mpona bokutani bonene boye. Banganga mayele basomitindaki bongo makanisima na maye matali ntombwa ya République démocratique ya Congo. Boyeba toloba boye bokambemaki na mwana mboka Godefroi Mwamba Mushipaku ya Fraternité congolaise. Esengeli boyeba te mikolo 3 mibongisamaki mpona bosombitini mayele. Balobelaki makambo mike, toloba ntombwa ya ntoki, kobongola makanisi, makoki ma moto, bosembo, kotala mpe mikanda miye mizali kotambusa lisanga ya bango mpe ekambeli bongo lilamu. Tokundwa na bino te bourgmestre ya commune ya Lemba azwamaki wana mpe akumisaki likanisi liye ya bokutanisi mpo ya kofungola lisusu mayele mpe kobongisa makambo mpenza maike. Ngambo esusu, Kumutombo Mokulu Kongolo Mwana, ye mpe azalaki bongo elongo na bango. Masomana mazali mpenza mpona kosombisini makanisi mpe koluka ntombwa ya commune ya Lemba. Ya solo, misa mya botondi Nzambe mosalemaki o engumba Mbandaka oboso bwa bakambi misala mya leta mpona kotonda Nzambe na mobu mwa sika. Mokambi ya etuka ya Équateur Bobo Boloko Bolumbu azalaki mpe elongo na molongani wa ye Mama Mado Boloko. Ezalaki mpona kotosa mabongisi ma bango na mobu, toloba ebandeli ya mobu. Maloba ma Nzambe mopesamaki na révérend Christian Yambo ona alendisaki bandimi ete bayeba na kopona malamu mpona kobika mpenza malamu onse ya moi. Bongo eleko mokambi ya etuka ya Équateur azwaki maloba, alobaki te bomomeseno ye abonzelaka bongo Nzambe mobu mwa sika mpo na bolamu bwa ye mokolo na mokolo. Ebandeli ya mobu, Bobo Boloko akabaka etuka o maboko makolo Nzambe mpo na kimia, ekambeli elamu mpe lipamboli. Mpo toloba bayembi nzike bazalaki wana mpo na kotonda Nzambe. Bongo ezalaki malamu lolenge toloba mokambi ya Équateur Bobo Boloko Bolumbu atondaki bongo Nzambe mpe abonzelaki bongo Nzambe mobu mwa sika mpo te mosala mwa etuka ya Équateur mosalema lolenge elongobani. Sango wana nde esukisi basango tolengelaki mpo na bino na poko ya lelo. Ebonga na Clarisse Pelende apesa bino basango eye kasi olokota la Kikongo. Botikala malamu. Siki. Tout de suite, info en Chiluba. Anyishayi Nikolayi bawetu bonso badi bafila ntema bua kuteleja mumu muakulu wa banjelo ne bansantu ki mu Tshiluba, nangananga badi bayilonda nanku ki kuakanaka ku province wa Sankuru ki mu chef lieu wende wa Lusambu lua ba Munsensa di muikala anuela diumvua dilenga. Bawetu tuyikangula lubilu tuya bakunambila bua se lelu eu nenku wa mu dimue dia matuku 26 a ngondo wa kumpala wa tshidimu tshia 2026 babaleja bua se bakanyemesha bendeshi ba ntukutuku baba bavua kabayi bikala bapatuka mu njila. Ki mbapatukile mu njila bua tshinyi? Mia batuleja muvua bawetu bikala benda lua makasa aba bavua baya mu tulasa, baya ku miaba ya midimu. Bena mashinyi babenga mushindu wa bobu kupatuka mu njila, baleja bua se, bua bitadi bibalomba kudi nguvena mulombodi wa province ki yeya Tatu Bumba Lubaki udi muikala wamba bua se, bakanyemesha bonso bikala mu ndongamu bua kusumba bitadi bu mudi tshitadi tshia vignette tshidi tshikala ne dolare idi bikala bamba bua se 60 a dolare wa mutoka, ne tshitadi tshidi bikala bamba bua se controle technique tshidi bikala bapana 40 a mwana wa muena Amerika, ne permis de conduire udi muikala ufila nanku 120 a mwana wa muena Amerika, ne assurance udi muikala ufila 24 a mwana wa muena Amerika. Nanku biobe kidi bena bakanyemesha mambo ase tuetu katuye ne franga ayu. Nanku Tatu Bumba Lubaki mambo ase mbi bikala mu bukokeshi ne benda mu ndongamu bua kusumba bitaji ebi. Bawetu tumbuka ku tuya lubilu bua kunuambila mianda idi bikala baleja kuakanaka mu Kasai kudi diba dibuelela. Mba baleja bua se guvena mulombodi wa province eu ba baleja bua se batuambila bafilayi lusa tutia bakunuleja bua se mianda idi mikala itangila mena udi muikala ulombola bashikombata kitatu Eliezer Ntambwe miavu muikala muyasiki kuakanaka kuvuye muya mukasangidibwa ne musumba wa bamobondo badi ku luseke lua mai Ndombe bavua bikala bafila bingoma biabo bamba bua se tuetu alekedi mianda ya mvita bua tumona mushindu wa kutumikila ditunga dietu kupitshila ku lubila lule kudi mfumu wa ditunga udi muambe bua se bawetu panuikala nushipangana tuetu ne tuetu kadi balule ditunga dia Kongo mbanganyi. Nanku bawetu aba mubondo amu muikala numona ku bindidimbi baluji bikuatshidi bia biamua bia bingoma bikala bashipa bawetu ne bawetu babipeshe mu bianza bia mena eu udi muikala utangila mianda ya bashikombata kitatu Eliezer Ntambwe udi bikala bapesha bio bina bingoma ebi nenku ye venda wa biambudi waika bipesha mu bianza bia basalayi betu badi bikala babikila bua FARDC bamana mushindu wa kulama bina bio bina bingoma ebi nenku bo biambe bua se tuetu tushala panyima pa mfumu wa ditunga kulubila luvi muikala muela wamba bua se tushalaye badimukila muena lukuna katuena mua kushipangana tuetu ne tuetu. Bawe tutumbuka tuya lubili bua kunuleja mianda idi bikala bamba ki kuakanaka ku Kasai ki kuakanaka Kasai kadi bikala balombola kudi Tatu Jean Paul Mbweba kampo mu Mbujimayi ni avu mikala muakidila musumba wa ba Chinois. Nanku Tatu Jean Paul Kampo muikala mubakidila kupitshila ku tshidimu tshia 2024 vu muikala muyasiki kuakanaka ku Chine kuvi muikala muyakabikila tshiapu etshi tshinene tshia ba Chinois pamue na mushindu wa kula mu Kasai ketu kadi diba dikala dibuela ne dipatukila pamue na mushindu wa kula kutantshisha mianda ya diasa nzembwa ya kuasa njila kuasa mapitadi ne kumanya na mushindu kayi wa kujikija mbuwa idi mikala ikoseka ku luseke kule nkweu lua Kasai Oriental nanga nanga siki mu Mbujimayi. Nanku tshiapu etshi bavua bikala batshilombola kudi muimanyinyi wa tshikitatu Andre Tane yeye ki muina mufidi mpala ne mulombodi wa tshisumbu tshinene tshia Africa Pacifique. Tshiapu etshi tshikala tshimanya mushindu wa kuakaja mianda yonso idi mikala bu kanyinganyinga ki kuakanaka ku Kasai Oriental nanga nanga mu Mbujimayi. Nanku gouverneur wa province vumuela twasakidila twa manza ntenta bua kumana musumba munene wa ba Chinois bavua bikala bamutantshila bumbuka ku musoko wabu wa Chine bala toni mu Mbujimayi bakula kuandamuna kudi bikidibua dienda divua muikala mubabikidibua. Bawe tutumbukaku tuyaki mu province wa Haut-Uele badi bikala batuleja bua se gouverneur Jean Bakomito nyavu muikala muenda dia muya toni kuakanaka ku musoko wa Dungu ki muaba evu muikala muekakanguisha tshisangilu tshia vu muikala mudisanga di bamfumu balombodi ba misoko bamfumu badi bikala balombola masheferi mudi bikala ba mu mfatshaka mfatshaka. Nanku mu tshisangilu etshi mbakuila pa mianda idi itangila nangananga bua dibueja ditalala mu province munene wa Haut-Uele. Nanku awu bamana kuakula mu tshisangilu etshi nguvena nyavu muikala mutungunuka kabidi ne luendu luende muya wenda wenda ukabandila mianda idi bikala bia mambo se 145 territoire 145 territoire simbwa mianda ya kuasa njila kuasa tulasa kuasa mpitadi. Nanku awu bavua bakabandila njila eu udi muikala usangisha Dungu, Sambia, Faraja njila eu ya mulombolanga nanku mukapatuke to ne muina mu chefferie wa Wando. Nanku awu njila eu badi bikala bamuasa nangananga biakana bua bawetu badi ku nseke eku bikala bamona mushindu wa kumbuka muina pa muaba eu baya bakatangila nanku to ne mu chef lieu wabu wa Isiro. Nanku muntu bikala muenda pa muaba eu badi baleja basesi uvuki gouverneur mulombodi wa province munene wa Haut-Uele Kitatu Jean Bakomito udi muikala kayi walala tulu ku luseke lua province wa Haut-Uele. Bawetu tumbuka kutuya bakunuleja manema bansonga bansonga mbaba bikala baleja mamanya abo badisanga mu nsangilu wabo bikala badisanga bakuleja kushintakaja ngenyi ne mamanya mavula babaleja bua se bansonga bansonga ya mu Kongo idi mikala miamba bua se tuetu tudisuika tshintu pamue tubona mushindu wa kujula Kongo wetu aye kumpala. Kongo bakujula Kongo ki anu tuikala mu ma politique Kongo bakujula Kongo ki anu kupendangana mu ma réseaux sociaux mudi bikala bamba mufachaka mfachaka nanku bua kutantshisha Kongo mimpe kufila ngenyi ne kunanisha ngenyi mushindu kayi wa kujula Kongo aye kumpala mushindu kayi wa kutantshisha ngenyi mushindu kayi wa kufuka bintu nanku bansonga aba bikale badisanga bafila ngenyi ngenyi yabu mikala mienda biakana nangananga kuakana pamue bavua bikala badisangisha nanku bambi bua se tuetu tudi tushala badisuika bua kufila Kongo wa malaba Kongo wa malaba avala bilamba Kongo wa malaba aya kumpala ne Kongo wa malaba atantshika nangananga bobobo nanku bansonga bambi bua se tuetu katuakushala panyima tutushala anu badisuika bua kutunguluja Kongo wetu aya kumpala bualu tuetu petu kibapiana bukelenge bua malaba bua mu Kongo nanku bintu ebi bikale bipita biakana nangananga kudi bansonga betu aba bavua badisangila mu nsangilu eu. Bawetu tujikijaku tuya ku province wa Haut-Katanga badi bikala baleja bua se province wa Haut-Katanga mbabaleja se bavua bikala bakabandila bawetu aba badi bikala banyema mvita kikuakanaka ku est ku Uvira nanku bakabandila bawetu aba badi banyema mvita baleji bua se tshipuita munamfanka nansha tshipuita mukulumpa wa mabala babaleja bua se tshipuita munamfanka Sikigi Geoffrade Munana Ramazani Nya bavua bikala baya to ne ku village wa Mizowa ki ku territoire wa Kipushi. Nanku ki muaba eu uvua bikala bakatangila bawetu badi banyema mvita ku luseke lua est. Mu dienda diabu mbabambuila malata, babambuila ne mpaya, bamona mushindu wa kuenza nzubu mikese idi bikale ba banyemena bua kuepuka munya nansha bua kuepuka mayi a mvula. Nanku mbabambuila kabidi manga a mishindu mishilashilangana bua kumona mushindu wa kuambuluisha anu bawetu aba bamanye mushindu wa kuepuka ku masama nansha ku bipupu bidi bia kubakuata. Bambuila kabidi ne bana bina bakese babikala banyema nabu ku mvita eyi, babambuila tuye tua kulongela nansha ma uniforme bua kualuja anu manema a bana, bana bapeta mimuemue yabu. Bawetu tomboka kutuya kabidi ki kuakana ka mu commune wa Lemba badi baleja bua se kabuluko ka mu commune wa Lemba Serge uvua muikala muakidila musumba wa bansonga bansonga badi badisuika bamba bua se tuetu katuena tushala panyima tudi bajinga bua kushintulula Congo tupesha Congo muenenu muakana musumba eu udi bikala balombola kudi tatu Godefroid Mwamba Mushipaku nanku bovua badisangisha ki commune wa Lemba kudi bikala benda basonsola Bakasonsola bansonga ne ba bitenda badi ku luseke lua commune wa Lemba kubaleja bua se bunsonga bua lelu ki mbua kubuela anu mu reseaux sociaux bua kuya kapendangana, bunsonga bua lelu bua kuiba, bunsonga bua lelu bua kushebeya, kadi bunsonga bua lelu mbimpe tumanye maneme etu a bunsonga. Nanku mu kuakula kuabu mbabaleja kabidi meyi ne mikandu ya mbulamatadi bamba bua se tuende mu kunemekela meyi ne mikandu bia mbulamatadi. Tuende mu kumunemekela, kupanga kupendangana nansha kushipangana. Nanku bionso ebi bikala bienzeka anu kua Kanakaki mu commune wa Lemba. Bua kujikija ngumu eyi, bawetu njinga lubilu bua kunuambila ku province wa Equateur. Badi baleja bua se province wa Equateur bavua bikala balombola disambila dinene dia kualuja Nzambi tuasakidila. Udi muna mulombola disambila edi nganyi? Babaleja bua se nguvena mulombodi wa province eu Tatu Bobo Boloko yeye ki uvua muikala mulombola disambila edi. Bavua batua dikasa dia maja basanganyibua ne batshipuita munamfanka ne batshipuita bana ba mu province nansha bamina bana. Nanku bavua bimana kulu kudi muela manyi wa Mvidi Mukulu Tatu Christian Yambo, yeye uvua muikala muyisha Nzambi wa ba muoyo wamba bua se tshidimu tshia 2026 tutshituala mu bianza bia Yehowa wa mulu nangila bua yeye amone mushindu wa kutuala ditunga dietu mu biakane ne mu bupole ne kualuja dinanga nangananga mu province wetu wa Equateur, tunangangana wa tatu wa mamu mu province munene. Nanku bionso ebi bikala bienzeka ki kuakanaka ku province wa Equateur, kuvua bikala babikila Nzambi wa ba moyo siki mu ville wa Bandaka, muaba udi tatu Bobo Boloko nguvena mulombodi wa province eu muikala ulombola, ki bavua bikala benza dina disambila edi dia kubikila Nzambi wa ba moyo ne kumutuila dikasa. Bawetu ngafiki ku ndekelu kua mikese imvua munulongoluela meme Narcisse Masengo ndi nshiya tshialu banuambila ngumu mikuabu mu makulu wa Lingala kudi mamu Francine Kakulu. Meme nenu netupetangana kabidi bua kunuambila inkala mua kunulongoluela.